Ngana lemba na longwa kala. Omoi munga asane miso to ana veni mo na luvwa. Na koma na zone qui so yeba na otomono so beti lemba lukuta. Ça fait vraiment une année 6 mois. Papi les princes azaka susu na lemba te information bien ce qu'on appelle sur le yango. Na kana lemba te na zalaka na luvwa. Na za voisin. Na ba no expliquer mukolo luka bambila ba okanga so na zo expliquer. Bo oyeba déjà. Na za voisin ya église ya Sikatenda. So na bande bisa omoni biloko tango yaki. Tango yaki déjà donc pour yaki ka lelo te nengo filmanga yaki 3 jours avant. 3 jours avant. Mutaya swaki de carton soso. Na de ka saki à l'os. Il a pas les princes. Oh là. Voilà. Ah bon? Si ayaki azwaki. Ayaki azwaki. Donc papi les princes déjà les kaki déjà. Les kaki mutali boso azwaki bilo. Mutali boso bando zwa papi les princes. Papi les princes. La guerre ngana Sankara. Kenaye na zi soso epanaye na zi pena iloso epanaye selon yo akangata photo te ata ya kobata kwa luka bimselanga be ipo gagner kete moni ayake pananga ata yo sala pe ba live sala tale zo kwa lukuta na yo ata na ndoto mona ata na ndoto na bita so na buto mona anga na butu ko ngai na kipa na ebo beta anga ko mona ngai kipa na ngai suyete ngana tala kuka na ete yenda ngaka référé kanga na zalaki na papi na oh ngoka ngamo zana ngani soko zana nani mari de ngina ngabeni nazo sabino siko boye bisaye si certainement si que papi ayaki pananga azui soso azui loso boye c'est la kisa biso photo bobo kanyeki moyibi penda lukuta bokangi penda mutu lukuta moyibi mondial lukuta mondial yeye mtayiba kapenda baso parce que yeba ndo benga papi cho moyiba basoso wana batu bayiba bandani mobimba soso lekate gardien kuta kosa na opungwe boye ye penda soso boye tout Zombat, d'ailleurs même ba yebi ngo papi to moyiba ba soso. Aleki na ba gardien na kopungwe. Et puis paraîtrait susu. Ndeba kenda na banganda ba ndeba defa ba masanga. Mwana mwa musala boye obika ba pecho ba uta na bakati kuna siko manke sala maki patron longoli ya senga nyongo apesa kati. Siko jona ba tuka ngai ba nyongo zo ya masanga bato longoli singa musala okomona. Chose a parmi. OK. Sikoyo mbasu pesa susu ba infection. Omoni déjà batonde bazana mususu bombe babiloko wana se ba mélange ba kuti nyonso muki eko pesa infection siko pona nga abando kanga bandogite abando réfléchir ba nyongwa masangani nazana Motanga le to anego komela bière so to keto staffé to meli bière yom to no mela masanga makasi bando mela Guinness batu ba yebi Guinness ezani masanga mundu dayanga na mela ngoto yom to no langa na Guinness nga na omela pete na meli mizing emona meli ko inanga mwa mibale to wani to solo to kabwani na tika via bia kala moi ba blo muswati wa kota cause na ba bêtise na zo kwa moninga omona ndena mipesa kilo na ngate na foye nanga omona ate elo na nyokoli ka mukola loba komboka foye na ndawu nanga yo na nyokoli cha komanda niveau boy vine te komi boy point je vais salir image na je salir image a wera. Très bien. Pour ba mona ke oh ndeni ni wera 3 mois memba ba finga Sankara yebite yeba to kombe ba to atese ke wera mda tinda. Très bien. Pour ye mukolo orchestre ndenge nini yeba finga mutu 3 mois ya zolo beloti ba te bele ba se poser ba question ba te bele ba fandi pe ba supe ba réponse ba tala ba bien botika la bino 12 oh yugo sa batu yango pourtant yo lobi ye presa tindi biso na éviter yo presa tindi biso to finga yi ça montre directement que il yeba ba note donc c'est que presa mtanda ko tinda yo tangu yo ozo finga hérité ozo machete ozo landa yi presa mtapesa yo machete o ke no finga hérité tangu yo ofingi fere opesi na kombo ya mbisi presa mtanda ko tinda yo tangu yo nakata ndaku na yo ozwi bana moko salité obeta ba ozo présenter depuis kayaki boye nani Fabrigas ayaki boye Robino ayaki boye hérité ayaki boye azo senga ngaya Sankara donc c'est-à-dire on doit prendre batu muta tinda ko ezaka prise L'artiste, c'est l'improvisation.
honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. La comédie ana eza na ba buso ba mikemke po na esa akozanga ba argument azangi siko ba argument po na ba tanga bandage na ba ngana na beta munda to koloba siko azangi ba argument siko kolobeza te a même amino na ba comédie bon o lobi oyo to ebi pete so eza ka comédie parce que batebele ba ebi qui pas tous les princes on me le rappelle masanga et puis pour votre information na yebisaye pour votre information na yebisaye yo tozana yo ngana lemba na longwa kala omoni mundu asane émission to ana venu na Louvre na comment na zone qui so yeba na otomono so beti lemba lukuta ça fait vraiment une année 6 mois papi les princes azaka susu na lemba te information bien ce qu'on appelle sur les yango na lemba te na zalaka na Louvre na za voisin na ba expliquer mukolo luka bambila ba okanga so na zo expliquer po oyeba déjà na za voisin ya église ya Sikatenda information au moins lemba de soué lukuta na longwa lemba ça fait une année 6 mois pour votre information déjà pour na la lukuta na bino ba tout autant na monde te ka lukuta MP12 moi muto sa émission to sa avenir moko au moins ce dans cette émission la bimi ndaku na avant ne pas petite sœur na o Lisa salon la couronne awa kato wangata salon la couronne c'est même émission na belé na vai na ngawana tozo l'exatan tozo solo là na bango to l'exita biso batan so na air na prière ekomi na tena nga ba prière nanga donc na bimaka na ngate donc lemba de alukuta o échoué oyebi na ote na longa de lemba kana ba na lemba ba ike papier sa longa lemba wa de alukuta o mo ko poli beta isu mais sikonda obike okenda ko yiba komela masanga o futi nyongote muto apesa ko masanga na nyongo azaki gérant ya place okenda omela balongoli musala muto ana na kanda wana yo kenda na mbongo na yo bayokani pe babeti yo mbasi siko maman na de tolongoli to na mutu wana pour votre information mon ami mon papi le prince yeux na barami bien aussi motanga le to ande ko mela bien so to keto staffé to meli bien yom to no mela masanga makasi bando mela Guinness batu ba yebi Guinness ezani masanga mundu danga na mela ngo to yom to no langa na Guinness nga na mela peut-être na meli mixing e mona meli ko inanga mwa mibale to wani to solo to kabwani na tika vi ya bia kala yonde mto zana vino ana na baya kangote yo yebinga ozvana nanga depuis to vana nga ko mela Bavaria c'est bon pour votre information on Bavaria et puis ndé nazana roza na nyongo jamais bien wana so akeka na comédie na nga na sabino ba comédie na ya donc ba théâtre wana okolobo comment zanga no ba argument yango wana théâtre ko ba bino yo zo benga comédie to yeba ngote parce que a confirmé so alobi ke yo okenda ke pa na ye apesi yo 2 cartons soso apesi yo 2 sacs ya loso amelisi yo na 4 alcool alaxi même ke ba bouteille au moni pembeni awa utamela ke yango papi le prince na yebisa gibino ndenge na pesa ke devoir ya kosilisa ye koloba mabe ya bana maison mère yango siko apesa inga lukuta naka isu na lukuta lona siko na esa bino bon omoni na esa bino ko batu banda okanisa tanto bandolo banaye banda ta sanga kenda bapoto bataki niveau na ye ndenge azalaka ye presque tous les rois de la France yes ali ye bapoto nini boy ye mtale bi ba koloba na mokili koleka batu nyonso batu bapesa nga chance te mwende na silisi mwana na silisi boy koloba te argument ezangi siko azomema ba théâtre nga na ende to aboy na ba guerre biso mibale yo za abino tu bo tala nga na epane kozwa ba soso na nini yakanga nga photo te ala samino photo nga na epana ezango lokuta papa nga na mbaso to uzala ngano nini na okepa na et puis ce nga na mna kozwa soso na okele directement et pas na benga mama si déjà mpata parce que toi na décembre de to kenda kozwa ba soso et puis ndezana mercredi président alongwe lelo akoma lobi mardi mercredi nga na zakuna na palais ransoni pour la kozwa ba biloko nanga zon pas eza ba mankima so nga na salaka et pas les rois de fona kozwa soso pas na ideni so moi na manka prise kasi ateza vice-président kokena ba sentiment na yete na poser question mo boye psa la sa photo
la guerre ngana Sankara que na ye na zui soso epa na ye na zui penda iloso epa na ye c'est long yo akanga ta photo te ata ya kobatama po luka bimselanga be po gagner que te moni aya ke pananga ata yo ça la pe ba live ça la tele uzo mpa lukuta na yo ata na ndoto mona ata na ndoto na bita so na butu mona nga na butu po nga na kipa na ebo beta nga ko mona nga kipa na nga suyete nga na tala kuka na ete yenda nga ga référer ka nga na salaki na papi na oh ngoka nga moza na ngani soko za na mari de nuit na nga beni na salaki na ye na salaki na yo sana nga to ngoko mananga ne mari de nuit na ye na ebite shada to zo ngapena en bon dire c'est que yo ngoza na mari de nuit na nga po nga na tika osa vie na nde na yo nga na saka vie na ndenge na nga kaka yo muto kosaka batu yo zaka nanga ozaka nanga wa soko za na deuxième place ozaka nanga ochame pa nganga moko bo oke no mona nga chaque jour la kisa batu photo o nga na ye kozwa eloko pa na yo c'est tout obetinga kao zomba so yo bige nga na ye kozwa biloko epa na yo ozwa ke pesa nga una butu soko yo bezaki ya moi la kisa photo ke papi yo ya ke kozwa biloko epa na nga kosala no ba fantio tenga na baki okoloba tika no théâtre okosa batu tika no moi ba biloko okosi lemba na iso na longwa lemba oye mama bière si na tika bière oye okota siko mama soso moi lukuta nde sopio o bando kanga magana ba geste amike na baki na okokoma tina suka yo penda epa nanga okoma tina suka batoto bakanisa ko sa danger mo nde bakomotala oh même toto no mona penda danger ko basolo bate o ngam na sala ka boy epa nanga o sali yango batoto bana banga yo o te batu ba omona o wengo pesa epa nanga okokia pesa batala oti pesa bato monitor bino bo ganga bondo tala ngane to okende batu mso boye batele to vane na pokwa ba makamia lo ba ngam na bimisaka boye bana binote ngam na opesa au ko komba boye beta boye banyo ko le ngam na bundela ngam na bundela sili sele ba komba yesa si sele ngata komba mote na vie so na bandi komba na ngeza ka ngamoko zomba mais papi le zela na ke nao komba na ngeza ka ngamoko na bunda komba na ngati suka mais komba na senga aide Shadrach nazo sabino siko boye bisaye si certainement si que papi ayaki pa nanga azui soso azui loso boye c'est la ki sabiso photo bobo kanyeki moyibi penda lukuta bokanyi penda mutu lukuta moyibi mondial ke ye mta yiba ka penda baso parce que ye bando benga papi cho moyiba basoso wana batu ba iba bandani mobimba soso lekate gardien kuta kosa na opongwe boye ye penda soso boye puis zombat donc ye mena ba yebi ngo papi cho moyiba basoso aleki na ba gardien na opongwe ye ko benga moyibi bana nga bavai na kata ndaku baba bakingana ke ko yiba soso nakeo yiba soso nakeo ko kena nyonga masanga ba nakeo yiba milamba oka yomo kute identité ba yebite bo tutu bo kolo sai mo yiba ba soso pena ngana kola kote ba yiba kate na rigini ba yiba kate o yibe sikani banda ko koje pa moleka okay bo pa pinga kasianda baba professeur okay ndebo e pa ya nani ya professeur Kabemba oto yemba mwana José Kabemba yo saling zomba donc batu banda ku nyoso twana ebonga tout wana batutu babana rigine zaki otika otika mona lupanga polelete vous comprenez côté na kola bien éduqué les avec même le bobo yana matida omwe ko sino donc vina yo ndeko pesa nga musala na luka otika ko finga bana meso me otuba longwa opesa nga su musala ya ko zongsa ka lukuta nao donc yazo me ma comédie nga na me ma comédie te yazo ka yeba théâtre ça nga pena papi les frères wali boma yo o sakara lobby pour rapidement ba ça nous aussi donner la souka mambo sakara lobby par rapport à Yahweh Ranson à lobby c'est vrai il y a Yahweh Ranson ba na ba problème à lobby parce que c'est vrai yé azali vice-président ya wenye musique à maison mère yo umeli na Yahweh Ranson o umeli na kata wenye est-ce que pour yo ebi problème ni o sakara za na ngo na Yahweh Ranson na maman si légèrement pata parce que affirmer que a un problème na Yahweh Ranson na maman si légèrement pata à lobby parce que yé mutaki vice-président ya wenye musique à maison mère pour preuve tout le monde a partout à Nozala yé pas Nozala parce que c'est vice-président d'abord ba venti dans ce ba comédie mais moi ça ba comédie ouais ça ba manquer mais yé na poésie ba oza na problème yé na poésie na maman moi t'as manquer mère ou ba yoza na problème ou manquer poésie na problème et yo ko epengler pour loba batiki bino pendant plusieurs mois bozo finga na TV ou razo le melo côté c'est que bana ba problème ba mi balé yo na expliquer yo na essayer bloquer c'est très important moi ba bloquer muso ati ko ta pose dans ba bêtise na zo comprendre moninga omona ndena mi pesa kilo na ngate na foyer na nga omona ate
Et là, on a nyokoli comme on a le bas comme on a fait nanda ou nanga. On a nyokoli tia comme dans niveau bon. Vine te komi boy point. Kwa kota ki na buzo beska ba kota kate a éviter que toke no sa musala boy. Les autres senga boy, les autres senga boy, les autres senga boy. Vous comprenez? Les uns ba limite par limite. Vous comprenez? Dans ça mutu mo na éviter il y a on essaie de nos classes c'est très important na vie à mutu. Donc soit passer la bande de l'école tes vraiment pas pour on rédiquer maintenant on rédiquer car ozonga. C'est-à-dire bon c'est bon merci. Toke na aussi bon. Bino tout bota langa monde te bota langa ba groupe nyoto soutenir wenye musique maison mais hein na ba dorta pichu ba dorta igma longi ba président bila kolo ba pas tu sais moi boaka ba président Donali bino tout bota langa ba ben muka cha mono ba gimale la donc na ba bino nyo surtout ba Monique ba fatu boa vida bino tout bota langa c'est bon merci biso président tin la biso na papi père des enfants na kepa président qui nous tina na ki finga monte o manke na président que quand ça finga bon si ko sol binga va finga tangu yo ozo finga hérité ozo machette ozo landa e président tapesa yo machette que no finga hérité tangu yo o fingi faire o pesi na kombo ya mbisi président tanda ko tinda yo tangu yo na kata ndaku na yo ozo bana moko salité o beta ba ozo présenter depuis kayaki boye nani Fabrigas ayaki boye Robino ayaki boye hérité ayaki boye azo senga ngaya sanka donc c'est-à-dire on doit prendre batou muto tinda ko ezaka prise éviter echadra donc on fait la réalité on doit prendre batou prise mtanda tinda yo kende ko sala émission la kisabana oyo boye kende ko finga nani bilanda hérité na macheti sala boye oyo go sa batou yango pourtant yo lobi prise atindi biso na éviter yo zatili biso to finga yi ça montre directement que yé pe note donc c'est que prise mtanda ko tinda yo bala kisanga émission ongali na fingi Sankara de Kunta jusqu'à quand on a régressé au massa totika ko finga ba mission na biso ya clan wenge yango nde komi problème o ngana senga ezalaki bolingo c'est pas ça to sala émission plusieurs fois ba finga ba mission wenge te ezama be unil puis Roger Yohana alobito a moni idée ça normal ba tutu na ba clan wenge bango nyoto ba zongi sko yo kofinga no ezalaki wapi donc kofinga no ezaka po balobi otika kofinga bana wenge mais yazo défendre pe masani fali bana wenge ba on fali kokota likamte tozo na répondre na po na kofinga nano oya makam na bango sima nazo nga talisa batu oyo bazakuna po yo binga na finga yo bona azwa image moko abimisa papi azo finga nga jusqu'à nazo te yo nazo recadrer yo que ndenge to koza dans la société na ndenge to ko ba père tala to bandaki o bana mike to zaki na to boti te to boti na ba wenge lelo ngai bana misatu yo bana misatu na bite so comprendre to za normal wapi émission papi le prince c'est a fini Sankara de Kunta ya na redresser mutu so tata na redresser azongi normal tala isu na lukuta tant su na no redresser na lukuta boy le biso le basu na fingi echadam le biso basu na fingi ne bosiko tant yo li o finga ote comment yo vendre au kosi ngana ke dai pa na ona ko so tandis ko za tana na photo mote sko wana natika yo lukuta bongo ekende batu ba vendre ba kanta eza solo ayeke pa na na ite solo comprendre na ite solo naza o mona nga mari de nuna butu o mona nga na butu biendeni po yo banga na yeke pa no tandis nga na yakate ngana na mbasu na sufi na ke pa no ndeni na me masaka le so ndeni na me makakton ndeni yo mo zonga penza ito kena bande de code ngayo to sanu anambaswa na ke pa na ina ndeni c'est na ke na butu soko ya zwanga na butu to pungwe à partir de aujourd'hui nazo kata Seigneur Jésus na beleli ozanzambe elabela ko ndime ko ya na moto ozanzambe Moïse abelo kabola mai na deux parties soki naza contrat na mutu na butu nazo kata balia au par ton nom puissant de Jésus au nom de Jésus na beleli makila na yo on ndime ko sacrifier na ngomba Golgotha et purifier tous les quatre coins ya parcelle na ngai et que mutu nyonso akoya pa côté ko zwanga na butu amona ngate amona makila na yo amona makila na yo oya koya azwanga ata na ndenge inconscience na ndenge inconscient amona makila na yo soki yo obimaka na butu oya kozwa ngai poto kutana nga na yo tozala ngano mwasi na mobali na kati baliana lelo au nom de Jésus au nom de Jésus Sankara bima na vinanga Sankara bima na vinanga oza Fatouma te oza Maloki te oza Lobobo te oza Jean te oza Mejeke
oza Matilda te, oza Hakim te, oza Lucie te, oza Fanny te. Bima na vie na ngai, bima na vie na ngai. Naza mwana oyo ya elaka. Nzamba tinanga na vie pona za na yo te. Omona nga na butu te. Na boyi ba mari de nous na butu. Na boyi muta ko zwanga na kata butu. Okomona ngai te. Nul est sans effet. Na bebi si na komona bino asatu papa mwana elimo santu. Amen. Nga na ondo sana ote. Okomona nga na butu te. Ozwanga na ndoto te. Oyo bisanga ndoki oyo nyozwa ngai te o mwana ya maloki. Mwana Fatuma oyo bimsanga na butu te. Bimisa ba oya yo. Nga na za yo te. Nga za nzambe. Naza nzambe, naza yote, naza nzambe, naza yote. Sankara, lukelo nzambe to kota 2022. Kendo revendre makolo mama Sevima pata bondela okota 2022 o lukelo nzambe. Tika lukuta, bosa nanga na vina yo, bosa nanga na vina yo. Koya ko lukanga na butu te, bosa nanga na vina yo. Comment se fait-il mutu? Alobana binoka naza nayi. Naza bino bomona kala mboseka, boseka na moyi. Blo musubo seka ka mutu bomona ka mutu oloba. Boyoka nzoka peta luka mutu na butu. Da ozakana na butu. Ponga to sakana ote. Yo so confirmé. Donc c'est-à-dire hier azalaka na butu. C'est très fort ça. Azalaka na butu. Et Dieu fait grâce. Lobi na kata délivrance. Lobi na za délivrance na pas aller sa lobi. Lobi za mardi parce que délivrance l'église aime pas aller ça mardi na jeudi. Comment ça mais maman kuna? Malama ko na ko na ko sambela. Na ko na ko sambela kuna. Pas aller ça. Et pas aller ça. Lobi na okende na délivrance. Comment exact trop profond au talent muto zakana yete mais yezo sire bino zananga akoza zananga na butu akoza zalakananga na butu azalakana na butu nzambe nanga ko landa yo okoluka ngai akolanda yo okoya ko lukanga okota na kati ya oya ko swanga na butu ba ko landa yo. Comment se fait muto bazakananga tanisa ngana zakana yete batu to botanga na monde te bozotanga na monde te bomoni kindo kinde mutu yemo andiko samba bomoni mutu na bandiko samba so saleli toi fate mutu bandiko samba na zakana ote me yo zakana ngai so zakana na ba façon nini ozakana na ba façon nini ozakana na ba façon nini pona zakana ote yo zo confirmer zakana ngai yo mo émission zali émission zali oyo lobi maloba ngana zakana ote yo zakana ngai émission ezali toko samba ngana yo ata pa lola na nzambe ngana zakana ote na sala impact mo na yo te na vie na sala impact na yo mo na vite ata moko na sala impact mo na vite nga sa vie na nga yo po sa vie na yo nga na bimé pa Fatuma yo po bimé pa maman na dimi. Voilà la kisa photo oyo za kina ngai okokoma na okom soti na suka. Merci beaucoup okokoma tina suka yo okosenga nga pardon na mboka oyo na mabe oyo yo salanga oya ko luka nga na butu polo bananga ke nazalaki na yo. Mais alobi ka salaki na nga nazo nalobi mbas omoni mbas omoni attache justice et bi mama majindorité mbas eza spirituel je comprends et puis na tangi komba mutute na tangi komba mutute ke o abwake nga mbasu na tangi komba mutute mais mutu abwaki nga mbasu ye moko sikia za ayebi ke nga abwake yene mutana ya kolukona butu je comprends nga na lobi tangi ya lobi asakana nga nabi nga na salaka na yo te. Mais yo zo confirmer zakana nga c'est ko zakana nga butu et tu sais comprendre ce qui tango ya ko lukanga na butu po zakana nga yeba inga na sa yote zo comprendre nga na sa yote zo comprendre nga ta na ba mbasu nga sa émission na yo nga tanga kombone te pourquoi ka yaloba ya sa na maison mère zo comprendre ya sa na maison mère ya sa la ka epa ya le roi de la forêt nga na sa ka na wenge musique mais maison mère. C'est ça, non? C'est ça. Donc, yé, ça la rakuna. Donc, yo, ça la rakuna. Bah, ça, le roi de la forêt. Yo, me topé ça, donc, j'oblige, faut soukolango. Nga ça, na maison, mais. Ce qui a bien mbasu, ce qui a lobi que papi, aux ala, batak et belé na moussala. Batak et belé. Yo, quand on a dit, batak et belé na moussala. Aux ala, batak et belé, faut prier beaucoup. Distraction, le mot là. Sambela. Batak et ça et belé. Moussala, n'a pas oui, musique à maison même. Nakolo bape Piroger, nakolo bape Sédico, nakolo bape Maître Ninja, nakolo bape Berta Pichu Musungu, nakolo bape peut-être Kakol, nakolo bape peut-être CG Nabiso Katakata, peut-être Jamaïque. Pourquoi bata maison mère bango mo balobité? Yo muto sala kana bisote, ezo zwa pona nie so pona nini.
yo ça na biso te po biso bat na biso maison mais ope ba ko ba balobi ngai yo ku batangi kombono te mbalama obima rapidité par quoi c'est lui qui se sent piqué connaît l'affaire. C'est lui qui se sent piqué connaît l'affaire. Parce que yo zo kota babili banga ba bloki na mulili po ya ko tia geni esani esui donc parce que ngana tangi yo te po yo za hors biso yo za privé ya le roi de la forêt yo mo mtolobi yango vous êtes privé kuna so ngana naza à côté la biso ya orchestre la biso po ngaza porter parole ya wenye musique à maison mais il y a très prise na vite so yo zo kota na kana nga pona nini pourquoi yo mo mi bema parce que ngana tangi tete o sankanga bo keninga mbas vous comprenez so yo bi mimbala moko pona nini ngana bike ba bo keninga mbasu muta bo keninga mbasu azam tema be parce que tango bo keninga mbasu na vana ndako yo mto bana na ba kekas ndeni bana ba olia ndeni ozadi andoki vous comprenez tango yo ba na otanga yo te yo bi mapona nini. C'est lui qui s'est appliqué connaît l'affaire. Et puis babi libanga babogi na muli je vais dire juillet yo kota ponani. Ponani mettre ninja ko bimata loba. Ponani do tapichu mswa ko lobate. Ponani piro cha ko lobate. Sedi ko lobate. Papi ka ko chef le mswa ko lobate ni. Babi Corinne Baza, ba Igo Sente Basali, ba Goldberg ba Jamaïque Basali, ba Jenny Basali. Zo baba Sele Basali. Kaka yo zalaka nani yo kota na likamnanga. Ozomiya omonika yomo miya ozomiya oya ka epananga ozaka na besoin ozwa nini epananga yango moni na 2022 ozobanda boy mboso si na 2022 na obeta lisolo ya boot bokanga déjà obino bati ko boza commentaire émission na ngana ba msu ba ba so ba vanane na poto la boot na 2022 avani na ye azangane loko osala azovande pa baninga kolia ebele bazoluka moya ko banda ba démarche na epo akima ina poto avande la internet akomana ba buso akomana ba buso d'abord et comme ça nga yo mutu muso zitana okaka obanda ofinga batu na ba commentaire abatu obanda batango pe ba yebi yote na ku chance oyebi nga yango komanga konga na okomaka yote donc c'est-à-dire omoni soki ni na yebi omoni soki ngolo ebisio que banane azobena na mai ndimela e po za maka mamai ezate peut-être mpaka sa mo boya peut-être girafa boya bino ozaka na zamba comment yo boya ko boya bato bazana mai complication donc c'est-à-dire que nga expliquer en tout cas boya nga sous communauté à partir d'aujourd'hui na lingi boya nga communauté parce que nga na tangi communauté nata ilo eko soit pour nani et soit d'ailleurs son ami qui na tangi ya musala mso ya maison mais yo za na maison mais eko soit papa quoi ta maison mais suiba ngote yo oya kokota kuna na kati ndenge ni to za pena normal apo yo ko somona nanga sans effet bande onanga ba otala okoze mona nga na bututi ponga otika poza na yote luka photo moni sonia ukanja ndio uliomba bato bakosoka babeti baboko ndio umusana na bafanti na yo ba comédie na yo ngana muta comédie to mona teke depuis na bandi na yo ozokoka te ba guime sili ko yana théâtre te ko ngana ok théâtre te dans le betoka bayana dans le solana ki vérité na guerre o ngato zanga na ebo azwa tanga photo ebi mbangu ndo larguer aluka tanga tana voice mo ebi na minute ebela ba jeunesse ba ba misusu ba ya ko lukanga ba misusu yem tatinda bango moi tena na vigilant na bino so boye gamba mo pasale lo no sale o muta simba téléphone boye peut-être masona so enregistré yo mona na ngabo sa je sais so azara boye sana mi so bima kende to so la noni po akoza pena mutu musundeni oluko yoka tuna kai ba question na makamba oloba azwa boy depuis ba na sense voice na akosa bino ne bandeli akosa bino tanga bandaki toto bande papi le pense émission sala ki wana abenga ngai ote yaya bomanga moto na yaki na problème ndaku yango sengaki na loba bongo abenga ngai na isake l'accent voice songa na benga ki na yaki na problème ndaku ti le la l'accent donc le kutano au moins na beto tina so bato amona pena que vous allez pena mama na venturier mondial ya okosa bango ba vous appelez tous les to banda loba na ki lelo ba besoin ba global bien jo pena vantia ko sabiso ozo ko sa pena de ozo ko sa likambu ata na kwa bike ngana pasi boye yo so zali meilleur minanga ngana souffrir na mbasu ozali entre la vie et la mort so na yeba ki nzambete so longo te melo na za kata mabile yo ngoboko na bana nga mais ozo luka ozo sepela na malheur na ngai pour que le papa so ba n'importe quoi le baké ngana ke ko yiba na malheur ya moninga
Yo c'est pas malheur na yo. Sanga moi je te connais très bien. Nana Bagimano parce que depuis ton banda pendant ton lobby to yebi. Moi je suis la force non utilisée c'est Papy le Prince, inspecteur général col gréco-romain. Non to peut lobby te. Ça c'est comme mke. Mais soit nous to loba 2022 na banda na bout. Besoin déjà flash na banda na bout. Na banda na bout elanga. Na ko banda na bout wana elanga. Na mutu atinda ngoti lelo olunga opesa numéro tena sengata merci atobengo benga kaete. Travail ya bout wana e ko banda na yango. Zela to na l'action peut dire na Papy le Prince. Vous comprenez non na lobité malheur de vide non na lobité. Yo sozo me manga na fantinga na sa fantinga. So me manga na comédie na sa comédie. Ngalo to za ben pas famille moko. Très bien. Ko landa ngai te ko ngama na nzoto loko za mari de nous finanga. Loko za femme de nous finanga. Ko mekate ba singana ba lien ozone ko sa nangai. To kutana na wenge. To kutana na wenge. C'est tout. Mutamtana vie na ye, auta na ba famille na ye. To kuta na wenge. To signer parti mo na yote. Oya ko kangama ngalo wana nzoto na zaki na yo. Zo zaina ngai. Ngabo ye pana esanga sakalo. Ngai pana ngai sakalo so isaka pona fête. Ne pas sakalo so pona fête. Sakalo c'est lo mo amke. D'abord ngam tete la biso to lia ba le soir. Le sakalo se kozanga na ndaku na biso te parce que to ba tete là. Ils ont répondre ngai. Et puis mutata mo alanga bikenga lia lo so na madesu lo so na pondu. Misune lo be ngelo rota. Yo ebit. Ngamutu na yo mo posa ngo yebi yo mamba olia ba bilo kone le be ngate pe Papy le Prince ali répond ba tuté yo mo po yebi ngo buzo ba ngo me manga ko me mamba vantinga na so mamba ba na ba vani ba otala no ta yo ba bokilo ba yo obima instinct yo mtu aussi là no son na vie na yo ngo comme ça le roi yo faites attention à mon frère faites attention aux avis na nga na déclarer ni na nga ta konto ya mbango comme ça le roi vanti ba iba ni na yo sa mo yibi lo roi yo nga côté la colonne que tu na tikona na bakindele ya kona ba rigini est-ce ba yokanga dana histoire ko yiba yo cacher mon baba bi que Papy to mo yiba ba soso na ngo ebi honte que ba faites attention c'est pas ton ami Papy le Prince merci faites attention vous avez monté fâché toko mina biso na suka na moni yo daki lelo na attention makasi likolo te a son ma ya zo me mama mtu na fanti o kenga na me mama fanti te buso ba osala ngo yango mona ba boya ka yo donc ça ba fanti ozo ba te ko ozana mwasi ozana ba bokilo oyete ba bokilo ba hotala makamyo yo sala e ko se pesa ba ben pe mo na bango o même bo ya ko sa fanti boyeli so zo ko te ba fanti e pa na ngai o ke ngana za respecter e pa ba bokilo na nga na kana façon na sala na nga so na yema ma musique na lobel ma musique mais so na longwa ndia wana comme parent zomba ngana koma parents so na lungu so yo nyongo ko tsanga ba fanti na yo ndongo mizwa ka ba valeur na onyo to zwa kango omona na makama musala na makamu ya foyer na yo tout ozomona on dit deux ans au salango ozoyeba te côté ni ko remplacer boy oyeba te côté ni ko remplacer boy ongo zasko oyo o masque ngo tati e pananga ngai simba te ngaso na yie pa ba bokilo na nga na zongi papa zongi pena veste chemise na yebiki na kuta mama bokilo na nga to va to sula na ye na go vivre te ke nde na vivaka na TV na ye na ona ndaku na nga so na ndaku na ba instruction na pesa ngo de na kata ndaku na nga donc na vivre ka boye yo zo vivre ni surtout na vie ozo ngo kaka ndenge moko est-ce que muta go vivre bongo te vraiment tokoloba na émission prochaine Papy le Prince na suka ne mona otoka ba biso rapidement déjà batu tous les fans à maison mais on a habitué de fêter déjà Noël bien si vous fêter si vous bonne année avec contre boule singalo to ben contre boule ya ngonde sikozo ya sisa makam ya ngope nada ekotina bino 2022 bo vandi na ngoti to bande to sa album oyo ya donc contre boule ya ngwana déjà ezoya et puis bozo yo kasiko mikolo moniti de to isabino mikolo za système à protéger base protéger base ne yango c'est ne protéger base pour la minute partout on dit protéger base donc yango ne protéger base ya onde muto sala siko makambo po biso so to betika lo mobo yo yebi on a bisa que to za su na tango sa su ba commentaire belé te po babi we ranson na rien à prouver na kati so mboko donc c'est-à-dire nyo surtout muto sala il faut pas se référer quand na we ranson donc nyo surtout faut se référer na we ranson et on a ba we ranson c'est l'homme qui contrôle les territoires du royaume Congo systématiquement détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les maladies vraiment et on a ça nous devons rencontrer we ranson à la lumière de la musique africaine parce qu'il a emporté un coup de projecteur dans la musique donc il faut apprécier l'homme sur l'époque à l'ingratitude qu'on a mais quand nous allons combattre par des preuves tangibles ça va saigner mais quiconque sera châtié par les inconnus sera châtié par les inconnus point même connu Papy le Prince namba sunazo loba pour un piroger namba sunazo loba chadi Papy le Prince
c'est-à-dire na mbasi olo tala mutu ana mbasi azoloba sikoyo oluka problème là donc c'est-à-dire na roza pe na mbasi ke bona lilita mais na oloba ba cheta bona olo na cheta bona donc c'est-à-dire tina dernière minute oluka ngana okufa mais na oloba zomba merci kota la liste là on a bon to les gars. Celui qui n'a pas attendu quelque chose. Celui qui n'a pas écouté a écouté quelque chose. Vous voyez ça dans été. Oh kaka, bon minute de botalanga. Oh kotanga na likambu nanga ya mbasu. Yende mutu azan. Parce que ngana lobi kaka babwa kelinga mbasu. Nana kombana musala. Siko ya yo eza nini? Oh, ngana cheli banga babwaki na mulili wako cha baba mbasi batika ngowa donc mutabwa nga mbasi bon nzamba limbisa o parce que nde na abona za pe na place buto nande pe batu bakendaki na selembau nande bakenda tana na tanga e pa basango na tangi na kimwenze pa basango na Canisuisse na yeta na longwe ba yo tinda nga sikoyo na ye na lemba na don petit na commune wana ya basango mutatangi sanga abe wili atangi sa 4e 5e au moins tangu papa lutumba kufaki porte chambre na ye chambre ne zako kanga bafungo na ngote badao zelati abe ya kufungo na mutafungo abe wili atangi sanga 4e 5e donc c'est-à-dire bo calmer l'entraînement. Là, on a profité directement l'occasion de remercier grand frère pour la Paris, archevêque Ben de Bobo, M. Zoro Fénéa. Parmi Moutou, Azong Sabatuni, on a tout droit. La PC Bambote na MP12 taux du jour. Na JC Diboko, Darli Mongo, manager brésilien. Si primo il a PC Bambote Dami de Toko Argentine. Peter Kamba, Babi Kilo Lemba. Na PC Bambote na Docteur Igmalongi, Bruno Lubi Kambonga Popre. Na Onje Jamake, Peter de Soki, Motema Maman Christine de Soki. Et on a profité pour la PC à mes condoléances. Na vie nanga Peter de Soki a auto kufa la maman na biso bana kindele nous sommes en deuil maman Soki akufaki j'espère que nazo c'est la programme ce bobenginga na kozalana na pesi ba mbote na Eric Wena le poteau moi na lemba tongo Eric Wena le poteau yo bikande to solo laka ba bive nanga fefe de Berlin za na kata kisasa fefe de Berlin na kisasa Bobo Manda matricule à Rome espagnol Eric Gilles de Milano Patience na Toulouse Perry Mosengo Ken Mosengo aux États-Unis bien honorable Timothée Chimanga ya Léon Mundele Fumo Japon na pesi bambote na vie na Garin Kumbu ya Uli Opele là un moteto le Japon na kata dit bien na pesi bambote na ya Roger Mvumbi na Jimmy Maneno pourquoi pas na Gauthier Mascotte na fitir beaucoup messa ya commune ya Kinshasa yemoko balobi Maître Bouze et Raphaël Bonzembo représentant valable panneau solaire na Congo MDD business Fisson Ituku balobi yo pena donc so na bosani yo na ebitia so na bosani pena Fisson Ituku na bosani ye esimbati na pesi mbote na Bob Piu ba BCC pourquoi pas na Edobila pourquoi pas na Letanda Sekolo na Mochino Bobby Aston de Londres Edo Muzamba babi papa français garçon les plus propres Dayo Mongondo babi mwana ya patron de Mongondo yo ebikaka et puis na remercier ba tout o bazotalanga bah, et puis bureau na bisonyo surtout Dr Pichu Musungu CG Junior Katakata le véritable secrétaire le véritable maître Ninja Sikatenda babi deux fois le véritable maître yepena bayoka wana maître patron maître patron et puis maître deux fois maître patron voilà ni ça mokonzi pe na nga bosana PDG Malou Mavoka Israël référence côté bayamba biso après yango mbaso ebandi. Merci beaucoup, ça en est fini pour aujourd'hui. Merci à Karim Manessa, merci à Exikesa, Bikikesa. Merci à Dani Chant de Chinois Congolais, Orpheline à NN War de style. Maman Emilie Zemba, tous peuplés à Betolo, Maman Bita Kiso, Berkat, Kapanga, la Lama, la Rolls, la Ferrari. Ça en est fini pour aujourd'hui. Je vous dis un grand merci. Nous nous donnons rendez-vous prochainement. Robinson le rideau, je vous dis bye bye et puis meilleur vœu. Michael Okamba,
Michael Okamba, Michael Okamba. Au Monitigoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.